na musala na sala en tout cas pour ba peso médaille faisala au kota boloko te au beta moi cité ozana ba pour ba la casier judiciaire na yo puisque ministère intérieur t'a sa médaille yo garde à vue beta te na beta garde à vue il y a quelques heures na kotsai belle sœur na mayuya ouais papa tia ya nzela bosel bakangi biso à l'époque déjà bakangi biso yo na vola nga na vola achaki yo la to zaki ofele no ofele na osala ngo ofele nga na sala na kotsa mwa bato pe ebele me na ya ofele ka me na tour ba mbe ozwi nazalaka moninga na yo te mpe na kotikalaka kozala moninga na yo te Papi Gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie Papi Gen émission kitoko oyo il faut kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te nakotikalaka mpe kozala moninga no te mpe tokosala mpe kopi te yozafa kwa ngai naza artiste donc voilà ça ne va pas non ngai shela mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie ngai shela mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie pe na kotikalaka jamais kozala moninga na yo donc tolobela nde vie Papi Gen toko Deyo Brondo nazalaka moninga na yo te pe na kotikala pe kozala moninga na yo te Papi Gen tolobela vie Gomu chuchu supu nazalaka moninga na yo te je suis pas ton ami nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie Mister Seattle nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga no te Papi Gen tolobela vie avec Adi Londolé Selvo jeu c'est beau comme un deux jours nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te 4 fois prêtre Washington grand pays Papi Gen tolobela vie Papi Gen tolobela vie WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga. L'homme pris d'envoie le mal de loin. Na pasi bino mbote bande kolandaka biso na tolobela vie officielle. Merci na bino nyonso obo disposaka temps ya kolanda biso na masolo ya poto. Masolo ya poto za conception oyo toyambaka mingi bakulutu oyo bamona. Nalobaka mingi soki olingi oyeba foluka bakulutu. Parce que bango bamona. Avant biso tozala ezaka na bateau bazala déjà avant. Avant biso toya poto za na bateau bayaka poto déjà avant. Alors pourquoi toluka bango te toyeba po ebele bazotambola kaka tambululu tchanga mais masolo poto ezali conception oyo bato bavandi na palais bakulutu bazoyoka bavient na biso baya dans les années 80 omoni bavient biso baya na bane wana tout esenga soki toyambaka bango po tomeka kosolola. La porte est ouverte encore une fois mpona bakulutu nyonso benga biso partout ozali tokoya tomeka kosolola. Lelo masolo ya poto na yambi moko ya bana poto toza komeka kosolola. Kulutu mbote mingi Papi Gen boni ça va na yambi nani yambi Nono Musoki voilà mwana lemba Nono Musoki mwana lemba voilà ok avant to banda na tunaka mutu na moko to tunaka bato chaque fois conception ya masolo ya poto tango ozotala ngo esala bondenge nini Lelo poto avec beaucoup de recul parce que tu as vu moi recul ngana yara na début ya ba années 80 te na bi conception oyo ya masolo ya poto émission oyo na sepelara mingi na honneur aux opesa biso en tout cas eza merci mingi parce que tout à l'heure ba mission ebele mususu en tout cas émission yo et puis ça a toujours plaisir à Rolanda qu'on comparer un peu les choses, qu'on ce qui s'est passé et puis en tout cas l'émission elle est bien.
en tout cas tosepelaka nango ngai personnellement nasepelaka nango mingi na ye mpe bato ebele balandaka yango donc otalaka kaka bavue en tout cas eza bavue mo et puis bavue des fois ça ne reflète pas tout parce que bato mosusu bakozala 10 na pièce moko batali émission mais kaka moto mo moto akoapparaître mais 10 personnes bamoni yango en tout cas c'est une très bonne idée ezalaka vraiment idée ya makasi ya malamu tosepeli nango voilà il s'appelle Nono Musoki mwana lemba na lemba côté ni nga nalemba foire nalemba ya na luchacha plus précisément hein, donc voilà ok sikoyo totuna eza conception mpe tosala bayiba na bango te mpo tosala ngo kaka oyaka ndenge nini elo netindaka o sikoyo oya mpena kovanda na poto est ce que oyaka kovanda to oyaka mpo zonga to oyaka kotanga ozwa mayele simo ozonga mboka elo netinda sikoyo oya mikili d'abord. En tout cas, avant d'abandonner, on a souhaité nos meilleurs vœux, puisque tout ça est dans le mois de janvier, il est 30. Voilà. Et donc, ngai na yara poto, en tout cas, zalaka na conception ya roya rutanga. Donc, na zalaki na possibilité na zwaka une petite bourse na Bordeaux. Mais tant on a yé, na beta na ngamusi ya zaza, na suka na Paris. Tout le monde ya zaza. Na koma na Bordeaux te. nazwaka bourse mwa moke voilà mais ezalaki nango babourse moko insignifiant mais tant toye toyomona makambo mosusu mpe eza bien ezopesa yango bien koleka bourse wana totikali toyaki na bamaster mpe mibale na ngai visa mpenza na kinshasa na mati na njili voilà nakiti na bruxelles na malili ya periode oyo naseka yango kutu puisque ntango nakiti ozoya boye place ozokende mpo oyebi yango te nakutani na bajeune fille mo bamemisi nga bakoli bapondu lere wana buzoba ya komema bapondu yo oyemba liboso batuninga me pourquoi oye na ntango ya malili nga bien non parce que j'aime les froids mais ezalaka nazalaki na réponse mosusu akopesa bango te nabikaki nalingaka malili etikalaka mpe nalingaka malili voilà ok alors ezala na banini. En tout cas, au début des années 80, voilà. Il y a en novembre, novembre en tout cas, il y a 81, pardon. Voilà. Novembre 80. Au commis Sigoyo. Na commis. Na Bordeaux. Au quitté na Paris à Bordeaux. Na quitté na Bruxelles. Na Bruxelles, voilà. Sœur Nangai, en tout cas, merci à elle. Na yemoro ayebi na otanga ete. Atindeli ngai batumi bale baye kozwa ngai. Pour place na lala na Bruxelles na lala na ba conditions un peu difficiles ndako ngo un ami ya vie na biso mo boye mais il était accueillant mais moi avant da wana te donc a futa na peu courant na ndako ngo donc malili ayebsinga atelinga 4 couvertures olali na 4 na se ba kweti wana mais na tongo même pour nos brosser mino c'est tout un problème maya malili ya ndengwana au bout de 2 jours c'est batbaye kozwanga to koti Paris. Na suka pega na Paris. Voilà. Bakamuko oyelaki kutu okenda ngo même pas. Na kenda ngo te mina salila ki ngo mais autrement. Sikoyo elo ne salaka sikoyo ki otikala no pena sikoyo awa. Parce que les roi na pesa la Paris, ça à Paris Panama mais or ezali ka même moi conception ya bo mwana partout ezandeng moko presque ndeng moko à part o eza capitale. Mais na kati ya ba ville on retrouve pe la même chose na oizara na capitale eza lokola ba bisote na bamboka na biso na Afrique au moins na capitale ezandeng mususu ba village pe ezandeng mususu ba ville ya province ezandeng mususu biso tu trouves tout ba ville ezali misala ezali ba marché ezali ba école ezali donc voilà j'aurais pu aller quand même ti na Bordeaux mais na suka ina na ba université à Paris en tout cas. OK. Voilà, sikoyo likanisi kufanga libela na poto ela kyondeni yokutika libela. L'idée ya poto eyelenga un peu plus tôt. Taunga na vandi awa na talinga biba bongsana no sika yozali. Po ba place msusu kozonga pesa la ki hypothétique. Na yoluba non na silisi classe en tout cas j'ai étudié na université na silisi na zwi musala na bandi ko sala. À partir ya wana ngabi navanda ole navanda locataire tikana luka mwa kiboba mo boye navanda na kiboba na ozo futa
mbongo ya loyer yango wana pe kaka mbongo mbongo sombeli donc ozofutela ozovanda ozovanda crédit quoi voilà pour ceux qui osilisi tina oza suna eloko ya kofuta te mais soki oza kaka na kati ya location otikala kaka kopaye lere nyonso to bato balobi na ngai meno osali erreur même dans ma propre famille balobi nango osali erreur babandaka na mboka bongo ke après otala nsima ngai abi te babandaka na place ozali mpo naza na voisin na ngai moko mpe ya son âme et juste tokangami na ye azalaki algérien akufa kutu mais azalaki na lopango na ye na piscine kuna na Algérie na Kabylie mais atikali même kovanda kuna te ntango akufi kaka bana na ye balobi bateka yango ozomona donc yango wana conception na ngai ezalaki un peu différente lelo bato ebele nazomona baépouse conception na nga mpona lere na biso baobenga biso yo oza olingi okoma fwaku mpoto donc moto akufela na poto or lere wana ezalaki jamais ezali lokola insulte so balobi na bafingi yo fwaku mpoto olobi me no ngai na okufela poto te ngai fo nazonga mais na moya lelo je pense, nous avons un chiffre exact, mais en tout cas, total, peut-être 70%, si ce n'est 80%, ça va préférer Kundabango Awa plutôt que Bazonga Namboka. Donc, même notion qu'il faut en compoto échanger. Et là, le son dengue zala kalate. Bon, allez, au commun à Paris. Na commune à Paris, pas Yasser, à héberger Ngaï. Au bout de 2-3 jours, ba misto pe tuzali sala bango ba démarche ba komi to komi biso misato esika moko to komi obunda vie na biso ensemble tuzaki héberger mais to umela itene hébergement pe pa na ye po to kotaki na ba mimo bo bazali ensemble na église protestante ya Mindele to kena biso ba dimanche ko ensemble na bango. Après, moi, on a vraiment appelé ce bison d'accord. Le bin a vraiment beau foot là, na bino qu'on a plus aux alliés. Pour les bossons mondelo, on a joué bison en dakunae. Trois noirs na kata dakunae. Azaï fondé de pouvoir ya banque. A héberger biso trois garçons. Il y a zana bana mi balé, bana mi sato, basi mi balé, na moi na mbale. Mais to vani na dakunae ti to yo comme pas na biso mon à Paris 3e. Ils allaient le voir moi qui j'ai mon beau pour les rois ils posent en anda quoi ils en 1981 ils allaient qui problème pose en anda quoi au monde anda quoi moi le monsieur okuta moi chambre moi beau okuta 5 personnes aux hommes monsieur vous avez qu'à 3 maintenant moi long moi nena en tout cas tu vas dans la biso 3 toujours partager c'est quoi tu n'as été communauté zawa puis bani si tu y as déjà place communauté zalaki communauté wazali Holanda po tukutaki ba ancien mususu pe bazalaki déjà wa batasima pe bazoya ko pa biso lo watu na Paris na centre et pas na biso zalaki lo wa moi batu bazo converger bazoya ka ba ya otala biso butu moi donc voilà pour na troisième na côté les marais wa na côté République voilà Est-ce que la communauté sérieuse on a Congolais va nous coûter la mingi wapi? Parce qu'il y avait ici des bars, banganda, banini. En tout cas, bar ezalaka te, bar connu ezalaka te. Tout zalaka revendre na bandaku. Après to komi okoma na ba système ya banganda na ndako. Mais créer là ba tu ba problème et belé pour makele le biso mo yebi to so la malembe te. Biso ezalaka pour mona plaisir penza. Ozwika ka voiture bela. Bruxelles. Bruxelles, Bokende, kuna bozana mambo, boze mon matonge, au monde le rosana kin, les rosana francs congolais, ce rosana 100 francs congolais, 100 francs français pardon, aux autres changeants on a 500 ou 600 francs belges. Donc comme le rôle là, on a un bon ébélé, voilà. Donc tu as que minga Bruxelles, ba week-end les gars au monde a le rôle est très bien mayu là. Nanzela mayu ko. So ça il faut pas rater ma bimi pendant nzela tout droit mais ozolenga pour les roms kanda pesana malamu te malonga te quoi. So là ovanda wana yona nozui wana no OK ko s'inscrire à l'université tendeni. Na te libosona na s'inscrire qui te faut wana no quand même ata récépissé pour ba commissaire yo. Voilà. Tant on a zui récépissé allez wande na ko commissaire na Nanterre allez na kutani pe na communauté
y a africain na Nanterre, donc INES, Union des étudiants zaïrois. Voilà. Tout ça, il y a des militaires, comme Soussou. Bon. Ok. Donc, voilà. Après, tiki pe yewo vide nango, nazwi pe musala. Tant nazwi misala wana ba master pe basi bazwaka na bango misala, bango beaucoup bazwaka on nazwa vana bango bazwaka misala. Donc autant tiki vide jusqu'au boulot. Nazwi boulot. Mais nazwa ça ba petit boulot hein, na ça na petit boulot. Association moya ba enfants inadaptés. Donc biso tozo vanda na bango donc dans la semaine ko. Donc deux étudiants moi mobile na étudiant moi mwasi bozala ensemble bokeyi bo yambi bana wana ba uti na ba institution na ba école bo sali bango biloko rolia bo tali ba devoir na bango bo lalisi bango bino pe boko lala bo zali couple mais couple professionnel ezala couple te ko ya ezala couple ke o boko mwasi na mobile même si ça arrivait bo lali mbeto moko mais bo zala couple professionnel ozomona bon il y en a aussi ba comment ba couple ba vrai couple mais en tout cas na ba kaunga na yebi zali ba couple ka professionnel za osa moi kayuana pona ko permettre ngana ko revivre na sombata carte ya Orange à part Robeta Nguma ezala appelé mongona ba risque l'air msuswa makamikanda mais to beta pe banguma to beta pe banguma na master na mo boye to benga elo maran yemo a se reconnaître mona pinza ya zala iso ye pam pam ngando amoni ngando asongi mbala mona rapidité wana alabi mais vous avez sauté alabi non mais ngaza de l'autre côté donc azaye ko non vitesse wana so petit pam pas azongi neti niao ye mon émission se reconnaître azali hein azali to pesi on bote monsieur alors mais quand on coupe ça biso sikoyo et tango okukuta na communauté tango yo okuta ce na communauté lo nini au santé na communauté zaïroise à l'époque to santé na l'air on a solidarité ça qui makasi entre biso soki ezalika te kokomela masanga mais ezalaki mpe solidarité bozosolola bozosungana oyo aza na mokanda apesi moninga mokanda na ye kobeta mwa kayu kosala mokanda moto ezalaki mpo senga bino ka bacope na bacope te bacope ezalaki na bato basalaka bacope bamosusu mpe basala bacope te bazali mais cope ezalaki na bato na yango mpenza basalaka bacope yo osala cope te nga asala cope te. En tout cas, j'ai na kota ma copte pour là attends nzela wana le kaka mukandanga na ya na ngo ti lelo yango wana kaka na identité na ngai ona utana naona Kinshasa ti lelo donc nazaka na yo bwaka mutu moko mutuka moko mutuka ndo babo mutu bele bazolia yo bwa mutu moko nazwaka mutu moko kutu na sala même période moko ba pesinga autorisation ya quitter territoire français okitef balobi na au longwa alors que ngaza na boulot et boulot paye bien si qu'on garde bien maintenant ça ndenge mais comme dans ça na place mo boye tozali ko yamba bato ya CSP ya la commission ya suspension de permis de conduire donc so bakangi mutu na alcool na volant basa utinda bongo pa na biso tozali na ba médecin ba psychologue ba psychiatre tozo ko s'occuper na bato wana après bo pesi attestation accueilli pour na ko sala bazong cela est permis batum surtout kanga bango mon en fait biso tem to kanga au moins y 3 fois dans l'année où c'était mon anniversaire mon lobi non on se fêtait na janvier on fêtait na mars on fêtait na septembre anniversaire on ndengni donc c'est quoi à partir wana to yibani na ba mbila secteur on a zaïgo sala mingaza na autorisation nanga ya okite ngabi na suka wapi. Donc, il faut que boulot. Normalement, si on a autorisation à quitter le territoire, il faut que boulot. Aux anandaku, aux anengni. C'est qu'on a eu courage dans la 2000 on a un commissaire de police tout ça là un mois de relation aux ala zo ya autour na pays ala ndengni na côté liaison sur na bureau na yebisi ngaza difficulté. Alors bina nini mon ami. Benga mon ami oui bandi bien. Ngaibisi na ba difficulté na eloko mo bezo simbate abuza même na carte d'étudiant ngabi oui akitsinga na se les wana ba renouveler na ba commissariat ezala te ko ka préfecture na ba commissariat kitsinga na ba collègue ya se loka ya mo konza bi
bosala ami na ngai oyo mokanda bapesanga réception à partir ya wana mbalamo bapesi nga réception ya quelque temps bongo koya renouveler ti yango ye obotelanga mokanda ya monene sikoyo ntango tozwana mwasima moke ntango yo ozoya mikili siri na bino ezalaka okende poto oke kosuka bibembe ozoba susu nayebi yango ti lelo bato baloba yango kaka sota yo yaka poto yango sikoyo non ngana obeta biso eloko bato bande koloba wana leo yo yaka poto sikoyo omonaka nini eza makambo ya lokuta fo bato baloba makambo wana bayebi te eza bato basokola bibembe awa na poto eza réglementé batangaka classe batana to practeur donc batangaka classe mpo basala misala bakotikela bino soin de mort te soki oyo oyebi mosala te donc bayekolaka yango kosala bilisala oyo ezali ke bayekolaka te ezali oyo olobi naza maître chien mais lelo eza mpe koma na formation voilà soki olobi oyo naza musicien na baniveau mosusu okobeta na yo mpe nini mais soki oyebi partition to oyebi solfège te na baplace mosusu omoni bamusicien mosusu bazoprospérer mpe awa parce que bayebi comment on appelle ça solfège bazokende obeta mais misala osokola bibembe en tout cas ngai namona yango te nayoka mpe te en tout cas nayebi ke classe nango exista nayebi un congolais asala yango atangaka d'abord na Canada c'est mon ami aussi mon frère cousin na ngai atangaka na Canada asali ebétude wana aye koperfectionne yango na Paris ake afungolisi agence na ye ya funéraire na Kinshasa et puis na Brazza donc c'est vraiment une formation ce n'est pas eloko moko s'improviser tout ça là donc eza lokuta et faux et archi faux makambo wana na bato bavanda pe na yoka bango baloba yango mpona kodénigrer certaines personnes mais en tout cas eza vrai te misala misusu ezali kosala plonge ezali plonge ça veut dire kosukola basani ça existé kosala ménage ezali bakoma obenga technicien de surface babilo ande parce que ça nécessite une formation donc mosala ya oke sans formation ezate surtout wana jamais donc c'est bato balongwana bango conception non bakondima pe te mais bakende kotala ata nacto tracteur bazali donc basalaka misala wana soki banda kovivre ndenge nini tozalaki kovivre au début comme biso nyonso toyaka au début soki oye olandi nzela oyo bato bayebisaka biso polele ntango nakomi bato balobi na tikala no na Bruxelles mpo na Bruxelles bato bazalaka batangaka oyo na Paris bato batangaka te so olingi okende bato obwaka okeka na Paris donc conception ezalaka bon naye mpe na Paris nga mais y a des tours donc Bruxelles ebala ntiki soi-disant banatique puisque ezalaka depuis des années années 60 soi-disant banatique bongo sikoyo na Paris mpe naye okutana na bato bazotanga oh ça existe comment ça nakende université nakutani mpe na bato bazotanga ozomona donc sikoyo nabi mais baconception donc eza deux mondes basekotoyaka te bakutanaka te ou bien bakutanaka baza na silence okuna okanisa moninga asalaka comme ye okuna mpe okanisa moninga asalaka comme ye mais ça a toujours existé ezalaka nakutana na grande communauté nga azalaki kaka na Nanterre na Paris 10 mais tokutana na bauniversitaire ebele mais après naye okotoye bamiste ebele baza baingénieur baza baprofesseur ya na université mpe awa bazalaka bazali mpe lelo donc tozalaki kaka te ko na misala ya pamba tozwa mpe bato ya misala ya bien bazali so tolobi banda 81 oyo okoma na poto na lelo est-ce que poto ebebi to poto ezaka ndenge ezalaka selon point de vue omona yango nazongela mpe ntango nabi misala pamba en tout cas nafingi mosala moko te parce que baloba il y a pas de saut métier dans la vie il y a que des sauts gens donc saut métier ezalaka te misala nyonso eza mosala omoni so omoni na année 86 baebouer basalaka grève na Paris basalaka grève balobi basalaka mo bato ya pamba baconception après naozonga na motuna na yo grève wana esalaka tellement longtemps
immondice bandi kotonda bafulu bato ye abwaki poubelle ebandi obenda bapuku ebandi obenda solo bata barestaurant moyen batia susu batanda babiloko na bango libanda baterrasse na libanda ya te parce que ekoma ye solo après baomona mais bato yango bazala mpe nécessaire pour paris ezala propre il faut bato wana bazala alesiraka bakisili bango 10 000 na lere wana alobi il faut bakoma babachelier moto aza na bac et puis 10 000 à partir ya wana bavalorize mosala wana eki ebowere ozomona donc mpona zongola motu na yo ezalaki ke conception ya paris ya lelo na paris ya kala paris na ntango ya kala je trouve que tozalaka na bokutani ebele l'air nyonso tu tozalaka neti famille moko mpo bozalaka nombre moko un peu limité boza tout le temps bokomonanaka dans la semaine le week-end bozalaka lelo bokepa ya un tel le bokuna bokepa ya un tel soki oza na esika bien donc epai na bino ekomi kije bobetaka musique bozwa baproblème na bavoisin mais tozalaka toujours kokutana en tout cas ya mingi mais sikoyo ekoma mpo tokutana ezalaka nango mais c'est un peu difficile aujourd'hui pour moto na moto akomi na baoccupation na ye moto na moto akomi afonder famille na ye moto na moto akomi lewa tozali mpe na bafamille te même mwasi apamba bopo omona ye na paris ezalaka te à part quelques mariés mais bafille nyonso so olingi okomona une fille congolaise faut kende kaka na bruxelles okomona no bacamerounaise awa bamarocaine mindele mais bacongolaise bazalaka te soko jeune fille aye azalaki lokola pesi na zando ya basoso ozomona donc tout le monde tourne autour des filles wana soki bozali na fête ya 80 personnes fille aza moko bobinisele mosusu 60 personnes chacun son tour voilà oyo sengi mutu tufa binako na lere wana otongo ezalaka bon mais lelo siko bafille baleki kutu je pense na bagarçon toza na bastatistique te mais en tout cas ndenge emonana so otambola même na paris même na bachâteau rouge gare du nord gare de lyon gare de l'est un peu partout même na bafete mais sikoyo yo motu nanga mosu ezalaki moi masolo poto ya boya eza tosola eza masolo poto tosola ndenge ezalaka na ndenge ezali na ndenge ezakokende alors motu nanga ezali tango oyo bino bozalaki à l'époque apparemment ezalaki bino nyonso tout presque batakope parce que boyebanaka mpe no moto asala kope yasala kope te boyebanaka mpe toyebanaka sikoyo basi bando olinga mingi banani basi baza olinga mingi batakope mpo bango baki na lar basi baolinga mingi batakope mais baki na lar eza ozala mpe éphémère omonaka abungi ntango akobunga wana omona lere moko abimi lisusu sikoyo soko ya bungi basi wana atikali libre même papa oyo bayemba yango ke pete miste aza na lubwaku petit atengama ozomona ezalaka nango boye toyebana mpe toyebana ti lelo mpe bato mosusu bazalaki na cope bamosusu balobi non bazali mpe na babon conseiller bata cope mosusu alobi non yo obeta cope te nga nabetaka cope mais yo obeta cope te landa nzela ya kayu landa nzela ya classe landa nzela ya bien yo loni etindaka ke obeta no cope te loni etindaka mpo nazalaka omona yango mpe nazalaka nango mpe epuis papa alobaka makambo ebele mpo oya ntango ozoya poto alobi na yo non soki oye pour nga la famille je ne suis pas le premier na ya poto donc ma sœur a ya poto même na ba année 60 ma grande sœur ya papa biso atinda ya osala étude na poto donc na Bruxelles donc alobi non omoni ke na lero akutu bato nyonso bakondana papa alobi mais yo tinda mwasi na poto batinda nde bala mibale tout ça aza ya na ye mais bon après asalaki kaka ndenge ya monaki puisque basango mpe aotanga na ekolo ya sango basango babino mwana ya mayele fo soki mayele biso toaide mais bino mobono ofutela ye baminerval epuis ovanda na famille so olingi bien na internat makambo ndenge wana ngai na ye oya après donc le deuxième en tout cas na libota na biso donc na ye wana ye azongi ngai sikoyo na ye donc naza un peu na moins expérience na ye bango bazalaki kutu baparent fo bafutela bango batike biso toyei kochanger conception omonaki babelgique bazala oya aye boye parent afuteli ye tike na ya aller na ya retour ya ye kaka na bilamba na ye
argent de poche ozwa na kine or biso ezalaki toyo modifier makambo wana tobi non makambo ne ya société prise en charge comme biso moko yo kutu comme ko soutenir ba parents au foti ticket na yo au foti pe retour moni changement pourtant ekotaki entre biso na série ba Belgique ba la ba fils à papa faut foutre là hein donc c'est un peu infantilisant hein donc ba otikala ka bana ozomona mais biso mbala moto comme immature oya oboye ba yo soko beteli ba mbulo ya hiver wana tout na mutu pe so pe ba idée ozomona betela ngo ba boule ozomona mais en tout cas entre monde ya biso ba to cop na monde ya biso ba to landa cop te toza okuta na biso tout le temps pe tozala na ba bon ba mi ya bien pe ya cop hein pesa yo conseil ndenge na uti que je ne vais pas me répéter mais pesa pe conseil albino kulanda ba vie na biso te lisolo ndako poa on va ndako poa te natikala ovanda ndako poa te mais nayeba ndako poa bien et très bien même vous va ndako poa yo va ndako poa te kala mo salaire on doit futa ndako te moniteur na beti le lisolo kita na yangi na zaki héberger comme tout un chacun tozala toujours héberger utikalega kuna utikalega te tant na vandi wana na koti na ba ami mi balé tozala na bango ba frère nanga to te na bango na quartier moko na balabala mo na Luchacha to vandi pa ya sœur to kende na biso kusambela na église protestante à partir ya wana protestant moko membre mo ya église abenga biso abibo ya ovande pa na biso oyo na lobai kazai fondé de pouvoir ya banque na ina ndako mo me ya gaya na Vincennes wana to vandi na ndako na ye à partir ya wana membre mususu pe jour aza moni opportunité azangi na ndako na ya ba locataire abi est-ce que boko futa to bi wito futa moko akamati alobi bonga za na misala apesi ami wana muso musala na pour blanc je crois comme société nga sala ina pour blanc te nga pe na zoyi opportunité na sala na compagnie yango mais na sala ina frère na cousin nga kufela itata nga yebisi yo kufeli tato zonga kin pona o gérer biloko ya papa yo zwa musala nanga nga bapesi nga opportunité ya musala zwa beta kayo na place nanga kangisa mbongo okay kino za na besoin mbongo nga na o débrouiller nanga mike leo to zwa allocation ya solidarité ya Sédic ezaki ba 700 ou 800 francs yaki ba euro te ba 800 francs mais o permettre nga na muke wana o somba pe bilamba o contribuer pe na ko futa loyer na ba master to kabula 3 ozomona ko lamba biloko olia donc o sano ba folité mais ozalaki tant na ozwa musala na zwi musala moko ya toka ezaki na aisance na komi siko ngamo ba master pe ba zwi indépendance na bango na tikali ngamo na pale alinga pe na tour na nga na zwi ba petit mususu tozalaki na bango na continuer na bango ti na ye pe kubima na bango na Paris na ye na ba petit wana ti na hébergement pendant ba ne ebele na vandisa ba petit ebele na oya quartier na biso en tout cas siko sérieux wana yo seki yo zaki no mwana mbote donc même makambo ya ba concert wana qui était te na za ok concert ebele ndule ndoko takamela ndule wala depuis kala ndule na banda kin ngaza okende zaiko na okende tuzaina en tout cas ndule ngaza la le seul enfant bana nyosto babangaka mais ngana bina devant papa na ngai bango nyosto babanga donc soka yebo ba olenga mais nga soka Stéphane ni wanga pina obina na ngai donc ngandule na za okende surtout que même concert na petit frère na ngai oyala ndinga to aka na 2 ans d'écart ngana lala na annexe ya lala na ndako munene mais surtout ye faut bagangla ye ya lala pa nanga mona papa lobino mais non yo lala yo po te na lala kuna bio za droit kuna te mais na ok concert en tout cas ba concert quasiment nyos to ezala ya bana ok ngala kota na poto na kota na poto na bina même bana ok Francois beta donc na Bruxelles donc on sa mona mukemo zoko bina ba concert voilà ndule nazalaka mais makambo msu nazala te voilà alors sikoyo formation oyo salaka sali osaka formation to kendaka penda na université
ngana sala formation na sala même double formation natanga 2 écoles en même temps na université nazala osala sociologie na Nanterre et bongo na école normale sociale na osala école ya service social donc on a celle-ci où epesa nga musala diplôme ya école ya service social yango pour sala on a domaine wana foza na diplôme d'état donc diplôme d'état wana mutepesa nga accès na musala na banda osala ndenge pe na kutana na commissaire wana par rapport à musala wana ozomona à partir ya wana si on a bani ko avancer na ba concours administratif alena yo kuma pe titulaire pour na musala na fonction publique na yo kota na fonction publique à un moment donné na tout ça la carrière na fonction publique dans la banda fonction publique depuis 89 donc na connaître même presque pas chômage na mona chômage ga une fois na profiter na ope pour natanga donc nazaki ko sala na association mobwe na Paris donc comme nango association à rappel réflexion prison et justice tous allez ko soutenir ba sortant de prison ba tolard à partir de cette association on a visité la prison du monde même aux États-Unis même armes ba boma Kennedy na mona donc tout ça une association créée par 2 pasteurs protestants na 2 curés catholiques ti lelo ezala na oka mais bon ngana ba to kabana un peu na mes attentes ezala ki bon toujours longula yo bon na boye bon ba négociation pour ba sala mais bon l'association en tout cas ils allaient toujours ngana sala na association wana alors après na yo lobano na kota na fonction publique na yo kota na fonction publique na année 89 ti lelo donc na fonction publique territoriale OK banda 81 wana sko oyo beta tour na kini kan na beta tour na kini na 86 wana so de la première fois na wana zui donc après ko s'aventurer te ba master musupe ba sala ngo ba s'aventira akena nukuna beti ba 6 mois nga zala ubanga makamwana ngabitete fona zila avant 6 mois 12 mois au beteli aller aux opportunités aux zongi voilà au teki tout voilà nga zala ina yega 1 mois na zongi na ngai na bandaki na 86 depuis wana ti lelo tala raconter ba année. Là, on est au mois de juin. Voilà, lui c'est Nono Musoki. Alors, à quand Sigoyo Kangama qui pena Sigoyo na milieu congolaise, na milieu zaïroise. Nazara toujours na milieu biso ya ba congolais. Nazara toujours na ba master na toujours. Ngaza presque pas na ba master mindele. Pourtant na sala kana mindele. Mindele to suka na bona boulot. Nazala un peu kokabula pas que le bogo linga bango te linga bango mingi pour travailler na bango et puis na travailler mingi na basi misala na misala mo féminin d'abord donc misala administratif mingi za la misala ya basi donc on travailler na basi et donc à partir ya wana mais nazala toujours attaché na communauté na biso toujours attaché na musique toujours attaché na culture. Parce que je me na lingana yeba un peu makambozo le kana mukili donc naza toujours attaché pe na ba voyage j'adore na lingana ba voyage mingi voilà et puis na kolisi bana misa tous 3 garçons voilà après Simasima après des temps na kolisi bana Paul boso pinda na zayi kukendega na yeba ba mona nga mingi te tant bana nga ba koli. Alors après, on a demandé qu'au Bimas, qu'on s'est relâché un peu, voilà, un peu plus, voilà. Voilà. Masolo a poto yango yo, to yambaki lelo ndeko biso Nono Musoki. Namona mkomo laksanga ba nini mo ba médaille mo bozwaka. Ozwa on mérita on ozwa on de. Ba médaille wana ça ba médaille soko za bona na mboka na biso ouais. Na musala na sala en tout cas pour ba peso médaille fait za la kota boloko te au beta moi cité
ozana bapo bakosa la casier judiciaire na yo puisque ministère intérieur mtapesa sa médaille yo garde à vue betate na beta garde à vue il y a quelques heures na kotsai belle sœur na mayuya ouais papa tia ya nzela bosel bakangi biso à l'époque déjà bakangi biso yo na vola nga na vola atiaki yo lar to ozalaki ofele no ofele na osala ngo ofele ngai azalaki nasala nakotisa mwa bato mpe ebele me na ya ofele kaka me na tour wana bakangi biso mpenza donc na beti garde à vue ser afundi ya bino non alobaki ne mpe bien me eloko ekangisaki ngai na garde à vue wana nauta kosomba mutuka mo boye malheureusement na mutuka wana nasombaki inscription ezalaka na numéro ya chassis ya moteur na ya carte grise ekokanaki te bato abi te yo moto ososala mayu ngai abi te ngai nayebi te naza innocent naza na bafacture na ngai ya garage ale ti ezalaka mpe jour mo férié navandi titititi babengisi chef na bango aye omoni kaka bachef bazalaka na mwa compréhension abengi ngai na bureau na ye alobi nango nayebi na ye nasalaka boye osombaki voiture wapi nalobi nasombaki yango place boye nini nazalaki mpe na bapapier nango kuna après alobi nanga ayebisi bato wana alobi na ngai natiki yo me kobenga garage wana te po bakitela ye bango perquisition nabimi ngai bichance so okutani na mokonzi ezala toujours bien fo oyeba mpe koloba kozala na agressivité te fo ozala na baargument omoni médaille yango oyo médaille ya République française ezala soki osali bon et loyaux service okozala bamédaille eza ndenge mibale nayebi te so omona yango na médaille et puis eza frappé na nkombo na ngai eza te ke oyo moto okosala yango nkombo yango na nsima tangaka na liboso bakomi médaille d'honneur de République française voilà donc si osali bon et loyaux service décrété yo bakomi yo kombo baétudier casier judiciaire na yo moralité na yo bonne mœurs et tout ça allez ministère intérieur apesi autorisation pour bapesa yo médaille so bapesi yo médaille wana préfet mutaroya apesi yo yango na kombo ya ministre intérieur ozo comprendre voilà donc nazala même médaillé donc bamédaille ya la même so bakangi na avant kota garde à vue baotuna est-ce que vous avez porté des médailles faut loba so ezali kosala infraction ma grave babotoli yango babotoli yo médaille donc nakolata médaille na nga ndenge base kombata balata me bona ase kombata te voilà bokutavela Niarchos na poto Niarchos namona ye na poto bien sûr namona ye na poto na mokomsusu napesa mwa lisolo mwa sexe tukutani nga na bamaster nanga tukutani na cirque d'hiver po biso tozovanda juste kaka kote ya cirque d'hiver mais toyebi ye yoyazali passage obligé fo oyeba ye kaka toyebi ye sikoyo alobi na bino bozoyebanga te biso olobi te biso toyebi yo te evexe ye ko mpe ya son âme en tout cas mais tosalaki biso mpe nga na nko po to eza proverbe masango te ebandeli nde ezalaka mpasi mais soki ovandi okomi bino nyonso bokomi meme niveau na mwana ezala te ko motu boye asediki bafutaka te mpo oza na 40 ans bongo mwana 25 ans baopesa moke non bino tu bozwa ndenge moko donc tokomona ye mpe biso toyebi ke bon ye mpe aza na ye na milie na ye na makambo na ye asalaka ezala concert azaiko d'ailleurs na cirque d'hiver bon sikoyo mais bon bozoyebaka te nga Niarchos bon biso toyebi yo te mais toyebaka ye tosalaka na biso kaka amoni kaka proverbe masango donc voilà eka mpona kotia anecdote ezaki te ko tobuda ye bien ndenge nini mais tosalaki na biso mpona koamise kolakisa mpeke bato mosusu mpe bayebi ye te bazali mais boyebaka ye sikoyo na cadre na prêtre na bino tu bacongolais azalaka prêtre ko azalaka prêtre bazalaka mpe baprêtre ebele kaka ye te baprêtresse mpe bazalaka bamare malu bazalaka bakristian akwasa bazalaka sikoyo yo baoluka kota bilambo oza te kote ya koteka oza te kota kokoma kula mambo oza te naza te donc yo kaka kayu
Caillou. Moko moké ya Caillou. Et à Caillou, voilà. Bah, on bon est belé, mais il dira à péter. Bah, ça, là, on peut l'eau. Je rends ça malheureux, bah, ça, là, on peut l'eau, bah, folie, car. Boya, boya, bah, kangi bar. Bamsu bazoya boya à Longoli dime ça pas de chaussures à ton d'ici champagne ba mais la champagne na chaussure yo mais ka yo chaussure no kota champagne te yo bima na panzit wana sura ye na ba congolais à Brazza moi ngando weti dila wana na tila na kilari wana pourquoi bazaki na foyer mobo na république wana ezali ya gouvernement congolais ya Brazza à lojara batunaye biso zala na ngote malheureusement mais ba congolais à Brazza bazali ni sika na ba lojara na la mec sur la mec na mec voilà OK sikoyo mauvais souvenir na onini pendant bambulo va na poto mauvais souvenir nezaki mauvais souvenir souvenir malamu eza mwa ebele mauvais pe ezali mais faut na réfléchir bien pour nous trouver un mauvais souvenir en tout cas comme linga moi difficile pour bambula pe leki omoni ke atel lo sala au passe l'air msoso et ko diminuer mais moi depuis moi temps passé tant ba parents ba kufaki en tout cas ezala un mauvais souvenir yo za na poto monique fuli ba mais temps passé père moi boye vous avez pas venu pour raisonner ces années là mbula wana tout ça bien exactement ngana lobaka les meilleures années à vie nanga ezali ba année scolaire vous en na mbongo muke mais nous avons mon vie on dit ezali très bien ezala yakine ezala na poto tant na zéro tanga na zo mon vie wana mais vraiment mais bon tu peux pas rester toute la vie ka otanga mais nazaki nanga pe dépendre na dépendre na motuté mais nazao vivre bon amuke mozo vivre comme il faut osomba pe biloko tindili ba parents no mbongo sombeli mama no elamba sombeli ba belle sœur na yo bazana que ça moi ba quelque chose de chacun bandengo na yo na bengisi bi bandengo na quasiment nyonso na poto oui kana mbongo kayo na mbongo kayo oui nga azalaki moto ya liboso tête na bengisi ya liboso petit frère aye nakoki kozwa ye na Espagne tokoti na yawa boye napesi ye mokanda na nga ye akoti nga bakangi nga na Espagne nalala na gare na carton na mabele ngambola poto ye akota nayebisi ye petit kende lokolo okebuku baluka susu te kota na train kaka yango wana ezala na ndai et place mo frontière na andai boye na train boye bokiti bino to al boleki na mwa passage mo al boko kota koto kuna donc nayebisi kota staff ezokuna ezozila na gare de Lyon je crois ezala na l'air wala ou Austerlitz nayebisi bien te allez petit akotako minga lala la mabele na tongo na ona zongi lisusu na yeboye policier yaki wana zayi pe moi gradé atali alobi mais pourquoi vous bloquez oh allez Alexanga naleka mais na butu na lala libanda penza boye na mabele ça peut être parti et cause à peut partir à mauvais souvenir mais bon ils en ont ils ka une soirée et on passe penza te mongonzo ba mela mongonzo na mela mongonzo omoni congolais za mutu mu apesa impact ya ba tunyoso balinga so tali bien lingala est comme la deuxième langue parlée à Paris après le français alors qu'on pouvait supposer la langue arabe est dépassée biso mais lingala l'équipe biso parce que congolais somba congolais a un influenceur de naissance tant que congolais a découvert mongonzo Cronenbourg après Cronenpils batunyoso bakomaka mongonzo congolais mela pe mongote le wape zara na kwiti makasite donc faut mélanger belé donc les congolais acheter ba casier na ba casier donc moins cher toni no mongonzo et zala na prix normal comme batunyoso tout ya gaillard mlanga mnene donc congolais poni wana donc congolais poni wana tititi ale congolais on s'appelle forte aux monde donc biso to somba ya on mona ke ba commerçant tout ba yegola d'abord lingala okende na château rouge okende même na quartier na ngaya za village so okei na place ba commerçant ba épicier wana
barbando lobano lingala mama ça va papa boni oza malam olingi nini safwa ya bien ye bazowela bayekolaka soninkete bayekola kisara kolete bayekolaka balango misusu te mais bazoyekola lingala parce que bayebi que les Congolais ce sont des acheteurs bato basomba pe ya quantité mundela oya sombi steak moko boye aolia so wazana mwasi na mobali basombi 2 steak mais biso somba 1 kilo on ne sait jamais l'aime so bato baoya ozomona bolambi yango pe bo omoni Congolais loko asombaka yango wana donc lingala ezoloba mapenza makasi na bana mindele mwana nga tanga na classe be on a papa bana la classe na biso baoloba na lingala nga bien bon tout le monde a envie à oyeba lingala parce que ba chanson na biso eza na ba solo kitoko na kata ba chanson et les gens ont envie de savoir un peu cette langue là et puis maintenant influence ya ba rappeur na biso ya non conseil ko kopesa lelo bana o bazo ya lelo baleki bana o bazo ya poto lelo o yebisa bango bazala poser d'abord bayeba objectif nini mutu aye mutu na mutu aye na objectif ne soko lobika ye na objectif ayeka mbala mwa bando sa ne musala otanga na ete c'est son choix wana peza malamu eza na mabete osala musala mais soko ozali na possibilité ya osala ne fiske moi formation ya muke il faut profiter na yango parce que dans la vie formation eleki nyonso surtout soko oza formé okozala nini nga lelo tu as le 22 je crois je suis retraité depuis 22 jours mais nakende opesa ba cours napesa cours na université napesa cours na université à Viltanaise pas tout le temps mais nakende ponctuellement opesa cours napesa cours na école de formation na sala yango donc lelo et vous permettre peut-être pour nous un peu les beurre dans et puis j'aime ça donc j'aime ça kokendo bima kokutana en contact na bana ba jeune ko discuter na bango ponga sola na na ba niveau nyosto na kolo ya bana na musana ngezalaika na yamba batu kaka biso zayi musala ya service public service social médico-social toza na centre APMI na kata service na ngai toza na aide sociale à l'enfance o batu abengaka DAS donc na service na ngai et puis service social donc tozalaki na les 3 services wana eza na entité moko donc na travaillé wana domaine wana depuis na ya awa voilà ok voilà tout comme nous presque na suka pour notre aussi ça intervention na biso na ndeko na biso nono musoki je crois que beaucoup conseil ok musala kende musala ok mais mingi formation est très important pour et ça là yo qui bon montolobi pour aussi les services va dans biso nini pour aussi les en tout cas na pesi bango na pesi bango na tombeli bango mobu molamo na zongela pe moi anecdote moko tuna inga me na répondaki yo te nazalaki na mesta moko toyebani na ye ye azalaki ne moto akopa kala mingi te nakutai na ye quelque part na matanga abe na age nanga koyiba ekomi mpasi meme mpona okima sikoyo okima ndenge nini sikoyo akomi moto ya retraite mais sikoyo lokoyo asala te akotiza te ya na lobby en tout cas soko tangi te beta kayu parce que soko beti kayu na yo osali musala na yo ezo cotiser yo pour na retraite tant que za na mukanda te c'est normal ko sa na mukanda moto mozo faire bénéfice moto na ce n'est pas grave mais yo gagner ba ressources wana mais obeta moi kayu na yo poko kozo pe retraite ya moi malonga pour soko komi kozo retraite ya mike mingi ezala ke utengi na RSA bongo okomi parce que RSA za na 400 quelque donc pour na moto moko mais so okomi na retraite ba bakisila yo ASPA donc allocation à solidarité aux personnes âgées pour okoma na ba 800 ba niveau ba 800 wana ce qui fait que et ça ba mindele colère au moins na bato baza ba extrémiste ba komolo ba meya yaki a salate a ozwa mbongo neti mutu azalaki un agent il y a catégorie C a gagné à SMIC retraite neza combien ba 1004 ba 900 so ba longoli ba charge donc au monique autant la yozo zo aspa
800 et quelques. Donc, comme créer zone, il y a énervement, il y a salité, mais c'est bon. Donc, malamu et bongi, au sal quand même quelque chose, au cotiser, parce que tu penses à la tête, tu as la jeune éternellement. Il faut penser aussi à l'air au coma, comment vous allez. Pour le système, il y a répartition en France, les solidarité, il y a actif, il y a inactif aux hommes. Donc, si vous avez actif, vous avez pesa bateau, vous avez inactif. Mais l'air, on a silica, on a Front National, pour ne pas les citer. Par exemple, on a commune un discours moraux et un peu à haine pour immigrer, et pourtant ils ont immigré, mais ils tous dans le domaine tout les chiffres, manipuler la population, mais ils ont immigré. Mais en tout cas pour nous ça revoir na batnyo so na tumbeli bino mbumbo lamo mbolo ya tukumi balé na misato. Donc ils ont la mbula ya bosomi, mbula ya bwanya. Boya ya pour lingala plutôt maîtrise à un moment ok voilà et tout ça biso ba juja te mais maîtrise à voilà là j'avais une bill pezali voilà mais vite fait aussi ça bah oui c'est comme le grand ça le pas au côté de boutique aussi au côté de magasin aussi voilà biso tout ça là matanga ina sala na benda surtout ya ulia na kati pour les reconnaître eza infraction te so ulia na kati oye boye uti no chiki na banzala no ozui saucisson funguli katika na tam ozui mwa buya lipale papa tango 6 oye otika o déposer tango 6 ozui jio beti kaka otiki wana lobimi na ata vigile monio na l'air wana bakokanga yo te puisque obimi na eloko te baza kokanga kaka bato oyo bazalaki ke azobima na biloko ozomona wana ntuka kolia on a fait ya biso tu obendi baplan omeli na kati kaka comme toyeba eke bakokende na nulle part bilele ezalaka te kasi yango na bato baza kobenda bilele ti bagrand saper mingi baza kobenda bilele ndenge wana alati yango azongisi na bilamba ne bie na kidiba wana abimi na ye biso mo mpe moto opesi mondele o mayele biso mo topesi mondele mayele parce que koyiba mpe ezalaka na mayele abi eleki ozomona moto mosusu moto mosusu ake abeti nana mosusu ayibi mukanda ya vie mo boye mais ajeune akomi na poste po azwa mbongo batali ye me age na yo na age wana omoni kaka yango na baloba afuza mpe na mwa mayele wana kula sikoyo ye ayebaki te ke na kati ya numero ya sécurité sociale ya bato awa ezalaka na année de naissance na mois de naissance na sexe yo yibika nengwana mais so za mayele te na poste batuni mais c'est pour votre grand-père ou pour vous ah ben non madame c'est pour moi na muno makasia non c'est pour moi tant batalier balobi non ba bengli mbila ba non moto wana bota biso na 1936 yo azo paraître même pas ezo simba même pas voilà yango na même chose ko yiba foza na mwa mayele o meka ko yeba loko ngana utiliser numéro ya sécurité sociale oyo et go teka ngai biso wana to la musi mundele offe biso moto la musa mundele to zo benge zoba o mundele zoba mundele zoba ok mundele landela ka landela malembe mukolo o découvrir la kangi bino tout kangi batio nyoso wana opesa patumbote to sisa biso to sisa kaka opesa mbote je peux peler is finish ndenge baloba opesa mutumbote to za muto na opesa bana lemba mbote bana lemba nyoso tu mbote bana lemba nono musoka pesi poso na tangi bango bana lisanga ya bukanganda bo to kuta na bino mikolo yo na yebike na landa bino lobi to kuta na poto meka ko sepela moi bonne année na pespe na batakisa sa mbote na pesi na Paul Luyinu mona kin a Orlando Misoyo na Jacques Luzolo balanda na staff nyosto na pesi bino nyosto mbote ba maze banani binotu bagaga staff wana manenga voilà donc bakeku binotu bambote na bino en tout cas bana kin staff nanga kin quoi voilà allez
Voilà, merci Nabino Mandeko Bolandi Biso, ezalaki moko ya bana poto, ezalaki masolo ya poto ya 1981 raisonné. Donc, c'est-à-dire exemple à suivre, Ayibate Bazalipe. Donc, faut comprendre. Donc, conseil est que bateau bazoya lelo, boye ba vraiment ko tambola ndé ba ko so tambola ki ceux bon bazaki na ba erreur, tous on a besoin d'erreur wana po biso to rouler na mbeba wana ti. Donc voilà, ils a conception moko vraiment c'est pour éduquer, ils a payé vraiment pour être à biso. Merci à Washington, l'honorable Washington. Merci à Pinoce Agostino, papa social, Eric Chimano, qui appelle les authentiques. Il a dit, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, merci Nayo. Merci Lissoussou et Belé pas Jérimbo Mana Canada. Didier Yi, toujours. Un grand merci encore. Et pas il y a paye des Gokao. Voilà, Bazapena, Bateau, Sona Moni, Bango Boye, na Santara Keno, na Komi Carré. D'ici là, portez-vous bien. La suite, au prochain numéro. Tolo Bella Vie. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo aswera ko bondelo zongisa bolingo oyesila kite. Baron Mbala Sandrine Sengal, Kimbinza. Lelo yokeyo André Ntsumbu. Lelo yokeyo chérie ya mama adenani alula yote Rosa di Rosa. Nani alula yote na kitoko na yo. Nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi aspe ya mama Marc Makalazo professeur. nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi aspe ya mama Gina Kiakou na Paris. Nies Mateus na Paris. nani alula yote Germain Mampuya. nani alula yote na kitoko na yo nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi astre ya mama Ambrogeni Diklengele. Elemba la Légion de Paris. nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi astre ya mama Noëlla Kunga de Bundes. Didier Mozinga de Francfort. Alexis Mouzé Anta. Jean-Marie Soba de Londres. Franck Massaka de Zurich. Chabali Manuel Mac. Gisèle Nyengetan. Karine Yengaboule. Mwana Paris. Chifa Kamba di Malela. Ado Senga di Sengomoka. Edo Zola na Suisse. Patrick Luzolo de Genève. mokili ya nzambe makambo maleki mokili ya nzambe makambo maleki epai akendanga ya wama wana motema nzambe mokili ya nzambe makambo maleki Professeur Augusto de Jena. Jimé Chapa de Paris. Antonio de Mavakala. Lando Kunga de Jena. Spagnon Dombassi. Géo Kisunga de Géo. Daziro Tazimambo.